Bonjour la famille, ba secret a somo e bimi, ba secret oyo, ezo tinda fali abeta concert ya You Arena. Bande konanga ba kombata, bolinga, bolinga te, bo sepela te, naza sima na bino, me realite eza ete, fali pupa, chance eza munene, abeta You Arena. Chance za mouke pour nabino ba combata bo stopper fali ipupa. Signa liboso oboza komona fali atie na kingo eri baza kosala publicité na ya You Arena. Ba signa wana bo banda kochela ngo kan. Signa eza na kingo ezo ndire aigle mais eza elamba ekangi. Ba sala ngo na ndenge ya aigle meza signa. Bota la batu oyo balataka. Ba echarpe wana na puto so baza banani bota la batu oyo baza sima ya fali so ki eza banani a part Macron oyo batu nyoso baza koyeba bota la ba garanti nyoso ya kobeta konsera fali pupa e bandi lelote. Bota la bozonga sima na konsere ya fali ya Bercy. Ekolpe sabino ba indice. N'est-ce pas ki batu bakufa ki ebele? Met sans trace. Na oyo pe, na zoya na makambwana. Na zoya, na ba detay. Nanu, kote politique. Fali, batu baza sima na ye, eza ba ambassade ya Rwanda. Gouvernement ba homme mystique wana ya Rwanda baza sima na ye. Gouvernement ya France sima ya fali tina niveau ya présidence baza sima ya fali yango bozomona bango nyoso na batu na ye baza kotia mobulu baza kotia makelele parce que bayebi bino ba kombata bolinga bolinga te fali akobeta concert puis sika nazokota na makambu. So kipe makila eza ekozala kotanga. Ba nombre batu bako kufa. Bino boebi kombie de fwa. Ba nzoto na biso ba noari. Ba parti ya kati batu bazako lula ngo na poto. Waneza basika babilobela nanga. So ki mutu akufi na poto. Nespaki ba longola kama kambo ya kati. So ki ba moni ba rena yo mutu meza bine ba zwaka ngo. Ba tia ba zocha ngo na batu misusu. Sika. Soki tobi ke ba parti ya ba noir ndeza la kamakasi yango nde baza ko tia tia batu na poto soki batu ba kufi na concert batu ba koye ba malade ba ken hôpital ba kufi ba nzoto wana eza business munene na ba niveau ya poto soki mutu akufi na poto to sinyaka soki mutu akufi ba makambo ko zo pna ba silence to sinyaka ba biloko nzoto soki mono mutu akufi ba weli sakambango ko kata e kolongola ba biloko ya bien ezana na nzoto po ba ko servir yango esali sabatu misusu na ba system ya bope bokomo na pe bo na mystique ya fourmi falipe eza kope na eso batu bakufi kuna batu wana ba ko sala parti ya ba nzoto ba ko bimisa pona kosali saba oyo baboso bazana ngo posa eza ba makambo ebele a part sika kozala sima ya nani nani mutu oyo lokola makro azala sima na ye soki makro aza sima ne akotinda garde oyo akoprotege konsere wana kombata okoki koeshuwe na yo makambo oyo me falie moko akoregrete apre makambo wana parce que aza komitia ba place oyo population mobimba ekoya ko inaye yango pona ko réussir combat oyo po fali a échouer po fali a beta te la le seul moyen ezaboy bozwa ba golwa oyo bazalaka jalou ya fali pupa ba kota na combat ba spirita so bazala ka jalou ba kota mutu nyoso aza na po, ya jalou aza jalou ya fali soki ya koti pe ase amiche pena na makambu oyo tina ba na ba place ba tele makapo mutu akota te wana nde tang mususu ekoya ko empêcher fali me boye
ata soki boketwa lobby aleki na télévision akomi ko ganga ba combattant ya tozo konté ya koya moko mi balé 5 personnes ba ko lobela ko sala émission deva you arena. Je ne pense pas que ça suffisait pour nous arrêter concert local là, il y a Bercy. Ba combattant tous les comment à Kala. Baza côté les ma plus de 50 000, ba 10 000 baza côté les ma, ba sali ba marche, ba nombre ouana des nombres oh et qui co stopper concert ouana. Mais les autres tous les comment à coûte ma 50 000. Comme à coûte 50 000, 50 combattants tous les comment à bangoter. A plus forte raison, si ka fali moutou a zan a mobilisation ya batou plus de soki ba plus de 10 000. Si ka soubo tche 10 000 personnes, na ba 50 personnes ou ba combattant ba za koya, nan moutou a kou gagne. Et puis kote fali a zan a ba policier, a zan a sécurité, a zan a ba rwanda, ba tounye sou ba za simanae. Si ka bino ba combattant ya mouke wana, boko sa la combat oyo, boko stoppe konser ya boye, nenge nidi. Oui, boza na force ya ko stopper yango. Oui, batu ebele baza na système ya sika ya ko sala la makambu eza su ya ko sala ba marche te. Mais marche wana ezalaki ko alerter batu. Ba marche o ba kombata boze ko sala ba 2010 eze ko arrêter batu. Mais si kelo ko kamusa batu lelo, ba mona na Angleterre ba banani ba kombata Angleterre ba stopper wera soni a beta concert. Mais baza ko permettre Fali a beta yango na sala ki émission ko lobaki makambo ba kombata oyo eza makambo ko talango na le na miso ya musika parce que eza na ba kombata oyo baza wana juste pour na ko boma batu nyoso au profit ya fe ya Fali Ipupa. Ba kombata baza prêt ko anile concert ya Werason, baza pre ko anile concert ya Richo Atanabi, baza pre ko arrete concert soki ya Fere Gola, me baza ko pesa Fali Ipupa kanale, tunnel asa la concert. Tomona ki ya Bercy ya 2020, ba kombatan zo kande ba zwa ki mbongo, Fali moko alobaki ke apesa ki babo kechua ya mbongo. Sika soki, boza ko, par exemple ba kombatan bo komi ko bima, po ba pesa bino mbongo. Akobeta na ye, seke wera so na boya ki kopesa bino mbongo yango, bloka ki ye abeta. Mutu nyosa kopesa bino mbongo, ezanete ekomi akse ya konser. Seke bino pe, bokomi na difikilte ya kokoprandre makambu boza ko sala. Soki lelo na Kongo, toza ko loba, mboke za biente, batu baza ko korompe, ba dirija baza ba korompi. Bino kaka ba kombata, ya poto bokomi ba korompi. Boza ko boya wera abeta me boza ko ndima Fali abeta na France boza ko boya Ericha beta Olympia na ye me Bercy Fali abeti Bercy bozo mona donc makambu oyo tozo mona ngosika na liso mususu ezana ba kombato ba kokota bikota kota nzoka ndeba misusu baza ko lia ba mbongo na bango na ndenge ya propre ezana ba misusu ba kombata musu baza wana pona kuampeshi ba mizise nyoso me baza wana pona kupesa kuluari na Fali Ipupa nde makambu tomona ki na Bercy tozo mona ngosu lelo na akoru yu arena ndenge makambu za kutambola Fali Ipupa aza privilegie ya ba kombata ebele. Soki komi turu ya Fali ko miziki ebeta, miziki ebeta. Turu ya wera kaka na ane oyo. E umelite, me wera zwa ki ba ataki ebele na Londre. Me kaka bango moko na nivou Londre ba zako loba Fali abeta. Bozo mwona. Ngana zako loba nanga kaka paske makamu nenge zako tambola. Nazo mwona ngo flu. Nazo ndi mateke kombata azesu mtu ya kupesa ye confiance. Nandimite ke kombataza mutu ya koche la pena litoi puisque ezana ba kombata ou baza deja double sim lelo aza boye lobi kote aza kote mususu nga pwe devina nga Gilmas aboar atuko na kusuke la video nazana makamusu ya kusala je beaucoup de choses a faire na zoli nga natika pena ba émission ya musique parce que le pays m'appelle il faut na kota na makambo ya politique na lobe la politique mikolo po pays zo ke ne bien te zo tambola bien te ba musicien musique ko tika la toujours musique mais pays na biso soki e baby eza bien te en tout cas bon passer journée bien on se revoit dans la prochaine émission
À prochain, bye.